au béti musique aux zongi qui s'assa batoba le bitre que ah bétier à bétier mais yé baté na vie na mo bimbo tikali ba ennemi ba combattant c'est qu'on a poto tambola ka keba keba ka na France na Europe ba congolais na ba haïtien ba ko bomana pona yo mais yo pe ko lingate ba kataka taka yo li wana yo ezala ba kataka taka yo ndambo balandia tele 24 ezali Oyabino Wakantia 365 Naza kopé sa message nangai epaya JPM Piana Nayeka kapo batebele ba pesier ba conseil batindele ba message to moni ndenge ni batnyo ba lobby lobby Menga pe na yeko pesa ye moi conseil moi muke parce que azali ndeko nangai na kopé ce message oyo na Chiluba soki ayoka ka Chiluba na ibi bien ke ngana eto solo ka na Chiluba parce que ngai nazali producteur oya suka oya producteur ki e awa na mboka ya Toronto Canada concert na ya suka awa na mboka ya Canada nga mutu na betisa ki e awa na mboka ya Canada concert ya suka ya JPM Piana c'était moi le producteur soki olandi oye binga bien to solo kanga na yo mpiana na ko ibiso eloko moko Belanche ba mwamacho mesune ele bya nyimwanyi ngumva babele mwana muntu wa mufuwa teleje biebe muya ya nganga wa muya kulukupa nganga chilema muya ya nganga wa muya kulukupa nganga chilema babele mwana muntu wa mufuwa teleje biebe mpiana na koibiso eloko moko omoni ba artiste nyonswana muntu ata moko apesi yo conseil ya solo te po balingi bamona ndenge nini omoni armée soki ezoke na combat na guerre batindaka muntu moko liboso soda moko liboso éclaireur soki muntu wana azoki kokende soki babeti ye masasi bayebi ke baennemi baza quelque part bato bayo groupe ezipi ya précaution mais sikoyo bandeko na ba musicien batindi yo okende komeka force ya bacombattant omeka bacombattant mpo soki concert ya le 21 salami bango mpe balobi ke ah bacombattant balobaka pamba makambo wana eleki mais soki likambo ya mabe eyeli yo bakulutu baleki baoyo nyonso baza koankourage oyo okomona babendi mina nsima muntu ata moko akobitya susu monoko teke wo nakomi kokende ngai mpe basakrifie yo balobi kende baza koankourage yo balobi kende me mpiana ngai nakoyebisa eloko moko mbongo yo ozwi wana ata ndenge ozoloba telebeke mbongo yo okozwa kashe yo okozwa wana okende koyede bato ya nord bato ya kivu baboni pasi me oza na mbongo ya solo te primus apesaka yo bambongo concert okosala ngo n'importe quel mboka ba Abidjan ba Côte d'Ivoire kuna ba Tanzanie ozwi mbongo wana koyekoyede bato ya nord bato ya Kivu bato ya Goma tout ça ya yo mbongo oyo okokoyede kaka bato ya Goma kaka oyo ya poto te ndeko na ngai zongisa mayele na nsima kende vanda kanisa tala nakoyebisa eloko moko yango na mpiana oyebi ndenge nini papa naoyo akufaka oyebi yango bien papa naoyo akufaka babomaka ye epa bato bakatakataka ye ndambu ndambu ebembe ya papa naoyo ezalaka mobimba te bakatakakataka ye ndambu ndambu bakatakati ndambu ndambu papa naoyo bakatakata ye ndambu ndambu papa naoyo bokunda ye mobimba te mpo ebembe na ye bato ndemo babomaka ye yo mpe olingi bato baboma yo papa naoyo babomaka ye epa bato bakatikati ye ndambu ndambu bamisuni ndambu ndenge bapanzani yo mpe olingi kaka bakende koboma epa bato te kanisa moke mbongo ezalaka na suka te yo moko oso olobi trebeke oso okomona ba 4 million banini tout ça nakopesa yo conseil ndeko na ngai kata makambo wana vanda totala mokili ndenge ezo kokende miziki na yo okobetaka obetaka mikolo nyonso te na poto oyeba eloko moko nakoyebisa yango oyo mpiana soki obeti miziki le 21 ata soki osali mpiaka obeti miziki ozongi kisasa bato balobi treleke ah abetie abetie mais yeba te na vie na yo mobimba tikali baennemi ya bacombattant seko na poto tambolaka kebakebaka na poto obanda kotambola na kebakeba okozala toujours na banini te
on a juste la sécurité. On a la keba. Ce qu'on a conseil, il est 21. On a dit qu'il y a un seul. Mais la France, na poto au commis ennemi à mon tout. T'as là les lois et l'eau comme au sali en moine. Bah, congolais, si goyo au sali opposé bah congolais n'a pas haïtien. Oui, mais tombe aux autres, mais ce qu'on a raté en boc. Ma France, na Europe, bah congolais n'a pas haïtien. Bah, kobomana, pona yo. Aux autres, mille ou quelle qui ma cambrébele yomoko, zoko luka bitumba yomoko. Alors c'est pour vous dire très bien que Nazaki na conseil ya koimingi ya kolobate na linga na référé yo pona kolobate très bien que papa na yo babo maka yo pa batu yo pe ko linga te babo maye pa batu papa na yo bakataka kataka ye ndambu ndambu mais yo pe ko linga te bakataka kataka yo ni wana yo za bakataka ta yo ndambu na kanisi na ba proverbe on appelle sur na chiluba yo kinga bien Nazaki ndeko na yo wakanche 365 l'homme actualité mbala esima. Merci Mingi et à la prochaine.